Mbote na balandi nyonso to ya émission Vérité Choc. Ngai wa bino, animatrice na bino, Marie Laure Mwaka. Bapapa na bamama, bozotala mwa extrait oyo, botala no nde bolingo ezalaka elengi. Mama azosokola mobali na ye, mobali oyo abengaki bébé. C'est vrai, tala papa na miniti akomi lokola bébé. E mama na ngai, so nano osala yango te, toyebi te ke kosokola mobali nde ekosisa baproblème nyonso na bandako na biso, mais ebakisaka ba un plus. Mama na ngai, un plus ebele. Bamama na ngai, tomeka lelo, toza dimanche. Bamama na ngai, weekend oyo ekoya wana, mama meka. Problème eza na ndako te, boza na harmonie moko ya bien na ndako. Mwasa ndako. La femme sage batisa meza na bandi kutu na elongi te. Saba ekoti na miso ko. Tala, tobandaka, tobalanaka wana, yoyebi kaka bolingo na biso ebandaka na kamo na Matete. Yo oyebi amona biso ta tokomi mpe na poto boye, amona biso ezocontinuer. Nani yango lisusu yango alinga abebisela nga esprit na yo, papa, na ndenge tolingana boye, bolingo ya bomwana, papa na ngai? Soki basi nyonso mpena bazalaka boye mpenza. Comme un grain de diamant dans le désert. Amour, je t'avais longtemps cherché, sans succès, sans succès. Oh. Ce soir, mon cœur m'essouffle cette mélodie pour toi, Amida. Mon âme acclame ta beauté, un chef-d'œuvre divin. Embrasse-moi. Namoni mpena otemaka nga mingi mpenza. Asopelo mai sino te, miso yo kosela yo. Mepio. Kolela te, papa, kolela te. Soki bato nyonso bazalaka boyili ya mokili, ondire mbane, pourquoi? Kanga yaka na osa boye, nayebi te soki ozoluka te nini. Towelelaka kaka te chaque 24, bamakambo oyo eyaka te na couple na biso. Touti mosika na yango aya okotwa na Canada. Moto aza te, mama, ozaka yo moko, mama banga. Esa nani ko mafumbu. Nika na yo, mama, eza eloko kutu ya kotuna te. Ozwi yango kutu, odundi yango, otia yango na monoko ya mobali na yo moko. Bamama na nga, naye bamama Vérité Choc, nika mapumbu. Omoni, nasala massage ya mwa moke ya mwa mai ya tiède. Mama na nga, ntango sikoyo okosisa kosokola papa boye, omasser boye, ndenge ozomasser boye, apo omemi papa na mbetu, otandi papa na mbetu, omakeli papa, bobandi kocimolana na esengo nyonso tu wana, opesi papa bilei. Kaka yo osala po oyo c'est pas facile. Ngai na ngai travaille beaucoup, beaucoup, beaucoup. C'est ça que eloko tokoki koboyana na yo te, parce que olingi mosala makasi. Homme fort. Ok, papa. Bon. Nana pangusa yo. Olengeli libala te na Canada wa, bakozwela ngai ye awa. Oyo akosi wana, tokoyeba kaka. Nzambe mo ayebi. Kozala na mobali, kolongwa ne ntina Kongo, koya nde na poto, c'est pas donné à tout le monde. Ta makambo. Chérie. Ouais. Tu peux mettre debout. Oyebi mpena ndenge elekaka. A ngai, bolingo elengi makasi. E bapapa na ngai, mamwasi auti kosokolo, sikoyo azopakola yo mafuta. Après boyebi suite, kotimola. Mon bébé chéri. En tout cas, bon, oyo ya boye nazolo mbanda ekosalama te. Bakile na yo te, ndenge otango mosusu. Comme un Grain de diamant dans le désert. Amour, je t'avais longtemps cherché, sans succès, sans succès. Oh. Ce soir, mon cœur m'essouffle cette mélodie pour toi, Mida. Mon âme acclame ta beauté, un chef-d'œuvre divin. Embrasse-moi, serre-moi dans tes bras. Mais dis-moi pourquoi tu m'en voudrais si tant. Mon jardin de roses, Hamida, tu exaltes le parfum du paradis. Voilà qui me rend si fou de toi. Je t'aime, I love you.